eloko ya koluka o prouver batu esuka kama be batu ba kufi na kati ya stade plus de 10 mais musicien moko azuya ko sale mission azo loba ete ko banana wendo ti lelo muto le ki fanya sati aux imbéciles bo wele la koleka na TV ezela ko présenter ba condoléances pour muto kufi na famille na yote. C'est ça que tu trouves ça normal. Ce qui est dans la famille, yo, on ne trouve pas anormal. Bato ba kufi na ba famille, bato ba ko soutenir artiste. Baza riche na ba famille wana. Ba non bazo mona na te baza riche na ba famille wana. Yo yé na télévision. On le yo matek na podium. On a dit sentiment podium. Mais lelo ba famille musu bazu matanga. Na yebi saka yo boy, Mathieu Bonché. Bato ba bua kaka ngai na podium. Na conseil la ka bangote. Mon continent bango. Na podium a tout on a stade à quoi idée hein? Mon consigne bango, y a société wana insécurité. Oh wana, à quoi au moment à quoi il a podium? Oh à quoi il a minute en lingundo et toboki? Y a bois kaka nga batu ebele. Mais na tini mo limo nzambe, na tini be esprit. Oh ebane ko luke depuis na libanda, na libanda mo ebua ke zala kite babite to zela maten a podium. Tracy pardon balancer ma vidéo oh. Tracy, pardon, balancez ma vidéo. Nzambazo boua ke langa mon continent bango. Kota prison ma tête ofele. Parmi ma famille belé, tant baboua kanga na podium ba sekangai. Ba ibi singa ba lobi, yo kene ko sala nini kunanga pelo na zo tuna bino. Bana na bino, ba kufi le ba kene ko sala nini. Conseil ya stade bande bandaki. Na tikali ko encourager te batu ba kende. Conseil à stade Oyo bané bandaki natikali ko encourager te batuba kende bolani omoni ngane na zaboy ah so na tindio likambu sala c'est que nkolo a confirmé nga sala nandene la nana ebisa yo nengo comprendre que même na bakulutu na biso ba edeni lesi ba kota na bango na busoba ah Ya Denis Lesi, ah, à côté qui n'a stade, à Fukami, à Banikoli, à stade Mbanga. Ah, tant qu'il y a prophète de la nation, à Zoli, à stade Mbanga. Est-ce que mon équipe a événement, nous sommes les Kanakats à stade T? Les Ketu a déjà image Oyo. Pour Nana Loba Makambu, t'es sur ces salami. Nana Loba Makambu, avant un salam, avant 48 heures, avant 70 heures. Na sali mission pas les Ketchou. Les Ketchou a boy ko koti ces missions wana po nanani. Po fivieti mayamba ayaki na idéologie ba soutenir concert. Mais bino bozo soutenir concert na minsu. Mais na molimo bozo ko ko mona makambo ezali bosote. Ba koti mission nante. Na mission na loba kinini. To bonde la nzambe stade Oyo mbule beta po plein salamate. Soki mbule betite. Plein comme ça, la ma craqué, batu bako koufa. Ma loba nanga eza pas le Ketchou. Tant que l'homme de Dieu, boke no tuna le Ketchou, bimi sa vidéo, to confirme qualité a kanaza mosala nzambe ya, ya solo. Na fikini nazalaka humilié. Mais boye bakate, pourquoi nazalaka humilié na fikini? Na ba belle famille, na famille nanga nazalaka humilié ma kasi na fikini. Bandeko, soki boyaka concert a fikini nga na ya. Toye kana ba concert par sentiment ba tout ba lobaka bo soutenir ba iba so sala misala malamu na mboka na bino ngana yaka na concert afikini pona ko soutenir artiste ba bwaka ngana podium ba tout ba zo ka saka ke za ko bwaka esthétique ba chelinga ba musu na se ah ba tout ba kanise za esthétique ba chelinga ba musu na se na koya ezala ki sacrifice Na somba baliwa ya batu ebele na fikini batu ba mona ngote na kanda wana mutu topendo kisoka ningali ya mutu soka rate yo fa manifester kanda ne kanda wana ba manifester ka bakotanga prison ebi saki bango na lobby na yiki ko soutenir artiste na koti prison mais un jour mu pepe mo ko sopana soba oyo balité ya kanda na monde spirituel Nazo pesé plus que fali. Ce qui n'a percussion le Kamboyo qui te reçu que l'homme a bé. Nandani. Na monde spirituel. Na bonganga na kisi. Nazo pesé ma kasi. On a na loba qui boye na avertissa qui peuple congolais. Na lobi boye.
Ba kongola mayele ba benga na téléphone ba tout ninga papa to kende to kende te. Loko les en privé na le bosani. Bo kende te. Soko ke okuta na problème. Au moins na minute yo. Ba publication e salami. Ya ba vie de recherche. Ba tu bazo lukabana na bango. Ne konanga yi. Luka nga to bonde la nzambe. To kende ko bimisa mwana sika sali. Asa. Oye goya. Oye goya. Boloko pesa. Boloko esalite. Eloko ya ko luka o prouvé batu. Esuka ka mabe. Mathieu Bonché. Ah, na peso siko be exemple. OK. Na sungi batu na concert yo. Omoni parmi batu ba kufi na stade. Na liste ya baliwa. Ken azagi na kati. Oh. Na liste ya bato ba koufi parmi ba wario ba kenaki stade Mutalika soza na kati ah Mutalika soza na kati ah na obimi sabiloko kanaki te na bengi ken na telephone bi ken o monika de kozo si sa première émission na 10h longwa na stade ato singa longwe na bengi muta Mutalika sou soko silisi première émission na 11h 10h longwa na stade. Nga mutu na bengi keni na bengi mbuta. Bande ko bo partager video bo tinde la bande ko na bino. Nga mutu na benga bango na bisi bo longwa. Madame na nga tuni ngai. O bengi keni o kebisie. Oza mo sala nzambe ko kangela muninga kandate. O bengi pe mbuta likasu o kebisie azo nga ndako. O bengi Valdi, Valdi alobi papa kutu na yeba kina ko kenete nga bi très bien. Vana na ndako. Madame tuni ngai. O bengi manike de Johnny te pona nini nga bi te. Yes, à Koufagala. Ah? Eh ben, Makala. Manike. Eh ben, ça, comme musicien. Na concert, y'a rien à Paris. Ako beta. Ba dege go salama. Mais mouta go koufate. Négligence. Oh, ba zo néglige biso lelo. Le jaloux, c'est souvent celui qui t'appelle frère ou ami, celui qui connaît ta vraie valeur et il t'envie pour ça. Il est hypocrite. Double King, Mopao. MS. Frappe encore. Banalala. Je suis congolais, fier de l'être. Dans vos canons, gardez, ils en ont risqué. Pour un amaï, ils ont qu'un de plus que. Akakolo, batte, kunana, est-ce que. Pays nanga et tonda, ba richesse. Mais n'a pas les bols et la sécheresse. Dans ma capitale, trop de kuluna. Talana, boutou, ma fibre, on déca. Y'a pas de quoi à manger. À manger. Bah, et bah, je vends des millions. On rincha à la belle de l'élango. Bala a indiqué au félé salami. Bala qui n'a molini les lomines d'appelé. La machine à condé la lion, trace au coco. Et la question, le bocan zambé. Hey mes amis, c'est toujours moi le grand chanteur d'Afrique, mais un chanteur à la commodité, la Cosmo. Je viens pour vous dire que nous avons mon mot qui trésor au coco. Allez, écoutez ça. N'allez la bino fort, beau yoga chant, beau jugé, nous allons que ma chaîne tout. Yaka okanga et molagi, trésor, au coco les jeunes entrepreneurs. Excellence ministre Mazenga Mukanzu. Bae banga la quartier. Madame Trésor Okoko. Balobaka nanga moi sa trésor aux la kachanti. O komisinga kanda kanda tuna tabi tu katoto. La tuni Cédric Elungu trésor alingi nini. Bae banga mokolo. Komba no ya makasi zana bano yo bimise hein. Komba ya mopao ya libosu ya kofi olomide. Eza ba misye moussousu. Eza naba misisye moussousu. Me bato pe naba zon luka ba kombatre lisu mopao bien bien. Bano ya bimisa, bano ya pesa chance, bano ya sombela mituka, bano lelo bazal lelo na miso abatu. Nyon su ezo leka bazo kwa ko reconnaître kofite. Vraiment, nga inesko na komisko na droit ko bunde la kofi. Ah! Batwa okamo, Mathieu Bonché, nga inesko na minito yo, na komi na audace,
yango bunde la kofi atu musuba koma ko benga nga même tina téléphone lité ya lobela kofi atabino moko bozo tina nga na ke lobela omoni sala batu musuba koma ko utiliser ngai lobela na ne utiliser nga na ke no finga kofi ba utiliser nga yo on est biso vérité amo ba utiliser nga ke no finga kofi kana kongo kana kongo ba misisi bele bazo sale loko wana baza ko utiliser ngai même batu ya ba analyse oyo batu ba analyse baza ko utiliser nga penda ba lobi ba melisi nga ba whisky ba lobi finga kofi biloko nyonso nga na loba pona kofi vraiment mon pao na lobango par sentiment o ba utiliser ngai kofi asa mutema malamu asa mutema malamu asa neti banini we maka biloko ma benyonso na lobela kofi mais lelo asa pardonné. Les gens ne sont pas pardonné, mon père a été dit que ceux qui ont outil tournoi américain, ils ont un tournoi, c'est-à-dire qu'ils ont un tournoi américain. Oyo ba jeune et belle parce que coca ngote o ba musicien belle ba tout ta tolo a me ba coca ngote mais confiance au sala tournoi américain ici na bi mutakala na nkolo na loti otro na bi ah papa o loti na bi na loti yo mon père aussi a sisi tournoi américain tant a joué à Kinshasa to bongisi makamu ngana et to bimili bana mboka et a sali effort bino le lobo bimi boza batu le lobo somi grâce à Kofi bosomi bandako grâce à Kofi bosomi mapango grâce à Kofi bosomi mituka grâce à Kofi le lobo basina bino bazoli bazomi mela et ça pour na Kofi papa nabi boye pourquoi tozo zela mutwa kufa pour tu ya koloba bola munyoso o koko kamo pa ote o Bokoko kamo pa ote o 119 fois diabolo c'est ozoyoka 119 fois diable bazobi mela mutu moko tala mon pauvre za mystique ozomona biloko yemuwa yemba yango lelo za combati bokoko kamo pa ote o confio lomide 119 fois diabolo c'est moto sala papa na mama na ndule na musique africaine ozoyoka c'est-à-dire apo ya république ya Congo Kofi asalabino nini muto azobundela mboka na ina musique soki Kofi te nani mususu akoya ko bundela biso na musique oyo ah nzambe na ngai numero 1 za nani na musique numero 1 za Kofi numero 1 musique za Kofi yala la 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 changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bole la kitro, oh, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko ako fandisa ideologie, esika oyo ba Congolais tout, ba kobanda ko yako kutana na ndenge ya defuate. Chez Djonga de, awa, boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko pelengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisso ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djonga de, bafongola ka ko banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko, chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance elala ka awa na ndenge ya defuate. Chaque vendredi, Boba Nako Zua Suzuki Luzub 4x4. Yende Mutako Sepelisabino Nandenge Yako Sakanate, Ozaku Lia, Ozaku Mila, Ozaku Pina. Pe chaque samedi, Eko Bandako Zalande, CNN, Alligator, Naba Artiste Monsus. Bako Bandako Sepelisabino Namakinu Yade Fouate, Naba Kunga Yako Sakanate. Et puis, chaque dimanche, Sombele Suka Abisanga, Ndeboko Zua, les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo, Yende Mutako Nako Palola Awa, Boko Sentir Betoué Baou différence. Yena Tala Mone Nami Yanani Che Djonga de Malolo. Oui frère Babi Djonga La Congolia Futur hein? Nous te reçois la 50 boîtes La Katakine Che Djonga Ske Soko lingo sala ba réservation au bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yangonde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Yoka Quadra c'est moi Koffi Olomide je vous le dis avec cœur si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen
que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Inoël Goya, Carissa. Je suis venu vous annoncer l'ouverture des 100 jours de jeûne et prière. Je connais le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Haïti Nabala, le Dieu de mon père, Polia. Nous croyons à ces dieux-là. Envoyez vos sujets de prière, envoyez vos requêtes. Nous allons prier pendant 100 jours de jeûne et prière. Voilà mon numéro de contact, 07. 66 27 40 02. Vous pouvez vous abonner à notre chaîne YouTube Sacerdoce TV, sur Facebook Israël Kone. Mais voilà notre adresse. Vous pouvez venir nous joindre et prier avec nous chaque mercredi et dimanche de 15h à 18h du 9 rue de la Poterie Saint-Denis. Que mon Dieu vous bénisse. Voilà, mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Please Please, toujours présentée par Mathieu Bonchier 001. Mathieu Bonchier face à Pasteur Lité Akanda. Avec lui, on va parler par rapport à nos stars congolais, pourquoi pas dans les comédiens, les musiciens congolais, parce que tout le monde a dit Kofi Olomide déjà à New York, donc pour la tournée aux États-Unis, photo le bilango. Na Asia 66 ans, Kwadra Kora Kofi Olomide, qui est notre ambassadeur, Azosala, toujours fierté à la musique et à Congo. Et puis on va parler stade des martyrs de Fally Poupa, beaucoup de morts, donc, parce que Sotobi, beaucoup de morts, et 3, des 3, 4, 5, bah, tout déjà, Kofi Belé, en tout cas, on va parler avec notre pasteur Lité Akanda. Je dis déjà merci à tout le monde qui nous suit parce qu'on est déjà en direct sur Elenga Congo. Merci beaucoup à mon grand frère propre, donc Narobanana Naya, Jean-Paul Silo. Depuis Paris, grand frère propre, Jean-Paul Silo, merci beaucoup. Merci à Alain Silo, voilà, Ramasta Nanga, Viennanga, conseiller Nanga, sponsor Nanga. Alain Silo, merci à vous. Merci à Enis Silo depuis Paris. Merci beaucoup à Mama Silo, Maman la Chloé, Bambote Belé. Donc, malgré, Nabouagi Kaka, Mama Silo, Maman la Chloé, Bambote Belé. Respect à Yuyu Kabouikou depuis Paris. Bienvenue Vangasele, grand frère propre. Merci à Yao Dilom Ampouya, Degol Mata depuis Londres. Tobosanité Malela de Londres, le champion Yolingara, Lité Akanda Mouatro. Et puis Nagosukisa, na Bobo Konde Moussel Nanzambe ya Solo, Mwana ya Prophète Dominique Konde, Oya Simbi Église Liloba. En tout cas, merci beaucoup Bobo Konde. Et merci à notre maître responsable, Maître Serge Mundu, espoir à Bana Tchang, ou Toro Voteur Nanko, Maître Serge Mundu, très très intelligent. Lité Akanda, Mbote na yo. Mbote Mathieu Bonche, na émission na yo, ya PC la plus plus. Ah oui. Mbote na balandi nyonso, ba diaspora, ba congolais nyonso, partout dans le monde, na ba auto sana bango, awa, na ville à Kinshasa, nenge bo pesa kabiso confiance à tout moment. Nga ipe na linga kabino mingi na pesi bino ba mbote bisika bizwami bino nde batu bo pesa nga kombo ya mutakala na nkolo
binonde batu boloba lité ya kanda frappe na le frappe na retour binonde batu bonoma kanga na ba kombo nyonso opposant de toutes les religions. Vraiment merci pour la confiance, pour la fidélité au bozo pe satan nyonso mosali na bino moombo na nzambe pasteur lité ya kanda bandeko tika ete toloba na nzambe merci parce que ezala na yo Mathieu Bonche oza journaliste à liboso te na République ya Congo ezala ngai pe mutakala na nkolo naza représenté ya ba pasteur nyonso te ya Congo ya liboso. C'est-à-dire, eza na basali ya nzambe ebele na République ya Congo, ba ya pe ba leka. Eza na batwa mayele, ba tengi ba klasi, ba millionnaire, batwa mbongo ya ba famia mbongo, ba ningisa République ya Congo oyo, ba leka, biso oyo nzambe tata zo bate la biso. Azo bate la batwa mbongo, azo bate la batwa pasi, parce que yenda za mokonzi ya pema. Nzambe tata apambo la batu nyosu ya bomoy, na presente... ba condoléances na ba famille nyonso o baza na ba problème ba matanga na souhaiter ba joyeux anniversaire na ba nyonso bazo fêter ba mbotama na bango lelo. Merci na espace o ba yambaka biso tango nyonso na village Silo Alain Silo kulutu na ngai o ya soutenir ka musala o makasi petit frère à Popol Silo petit frère à Popol Silo famille Silo Mobimba tata apambola bino parce que ceux qui tozo sala ba mission place à Kimia Boye mon pepa kitoko zo beta biso eza grâce ya kulutu Alain Silo nzamba pambola yo merci na Aimé Ponda dollar boss bisika bizwami yo merci na Patrick de Panama boimbo papa na Shaina kuna na Paris merci Yunish Banze la fleur de jou mwana mwa sozo sunga biso na ba transfert Yunish Banze full service tata pambola ndenge tozo mona batu bazuya na full service kuna na Belgique bazo sala ba western na bango bazo sala ba transfert ya ria bazo sala ba transfert ya monnaie grand et soko zana ba posé ya ba besoin nyonso ya biloko ya communauté congolaise Luka Banze full service ezana kati ya Belgique et pa ya Unish Banze la fleur du jour tata apambola yo bisika bizwa miyo papa apambola biso to rende na directement avant to lobela New York ya Kofi Olomide o eza tournée européenne américaine ide wana lelo Kofi na 66 ans tournée américaine succès toujours au top emo pona ngolité ya kanda vraiment tika to bua ke leno ba fleur bisika bizwa miye mo pa mo konzi Kofi Olomide omoni misala ya malamu foko ndima pe ko bwa ke la ba flair kota la musicien na biso banda na zolo ba bien Kofi Olomide banda a banda carrière na ye ti mukolo lelo akokisi 66 wana batu musu bazo mituno ba bi eh abalusi maloba oui eza nzoto na ngai ah eza nzoto na ngai er na sepeli na kote la Kofi mutako pegi sanga ite mais quand même pose la vérité. Oui c'est la vérité congolais lingi vérité tourner européen américain américain oyebi tango na ki tourner américain na mato inanga na tuni tourner américain wana nani azo beta yango balobio mo pa mo konzi Kofi Olomide yene muto azo beta tournoi américain na age ya 66 ans na âge ya 66 ans bande ko bon la nanga bien na âge ya 66 ans tournoi américain botala tabino moko vraiment mon pau mon konzi Kofi Olomide ngai na bwa ke lio ba flair na félicité yo na musala kitoko ezate ke mon pau soka za libana mboka azobeta na basali ya ofelete azobeta na basali oyo mutafuti 50 euros 100 dollars 200 dollars à côté concert à Taliango. Et tant wazo beta batu bazo senga banzembu bango moko. Et mbala liboso na vi na ngai. Banana banana makambo TV banana makama nzambe. Na mona musicien ya âge ya 66 ans. Si le lo asa ko epate mokili pe tournoi américain o Kofi Olomide Kofi footing le côté. Ngai na zakabi lobela sans paiement. Nazakabi lobela sans paiement ngana koko yana bandiko lobelo Mathieu Bonche. Ezateka yo fo futa ngai na lobela ka misala ya malamu merci na Kofi Olomide na bwake lo ba fleuri et puis confiance mu tema malamu aza mu tema malamu asala neti banini we maka biloko ma benyo so na lobela Kofi mais lo na za pardonner
Lelo na sa pardonné mon pauvre ebi singa lobi so ki a outi tournoi américain o azo sala tournoi azo ça dit azo sala tournoi américain oyo ba jeune belé ba so koka ngote o ba musicien belé ba tout akatolo a me ba koka ngote mais Kofi azo sala tournoi américain ebi singa bi mutakala na nkolo na loti yo tro na bi ah papa o loti nga bi na loti yo mon pauvre so ka sisi tournoi américain tanga zuya Kinshasa to bongisi makamu nga na to bimili bana mboka. Aujourd'hui, Mathieu Bonché, vraiment, na bois quel limo pao ba fleur rebelle, na âge à 66 ans, succès aussi la té, azo mataka c'est comme matin, ba likopa mabe pour na Kofi, ba tu bazo luka ba sala Kofi mabe, ba tu bazo luka kaka, et c'est na ba tu musu ba comment ko benga même ti na téléphone. Lité ya lobela Kofi atabino moko. Bozo ti na ngana ke no lobela. O moni c'est na ba tu musu ba comment ko utiliser ngai. O lobela na ne. Utiliser ngana ke no finga Kofi. Ba utiliser ngai. On a zo biso vérité. Amo ba utiliser nga keno finga Kofi kana Congo kana Congo ba misisi bele bazo sale loko wana baza ko utiliser ngai même bato ya ba analyse o bato ba analyse baza ko utiliser nga penda balobi ba melisinga ba whisky balobi o finga Kofi biloko nyonso nga na loba pona Kofi vraiment mon pao na lobango par sentiment o ba utiliser ngai alors yo comprendre niveau là comprendre niveau ya Kofi nga bité. Iconi oyo légende o légendaire o mo pao azamu ta ko protéger azamu ta ko protéger surtout mikolo na zo tala na zo sepela magazi nze moka zo bine tata mo bimba ye grum tata mo bimba ye grum tata mo bimba ye grum tata mo bimba ye that's what bina tina mangondo o ba zo simba a o ba zo simba awa a na sepela mo pao mikolo yo azo c'est di bandule nion so mikolo yo coupe mo kwe lemba lemba bo mo pao zo lata. A coupé on a pété ça cher ma casse. Ah ba concert a cher a zobeta. Ya zobeta en piagaté. En felete. Eh mon pauvre a beti concert en piagaté. Même ba stade a beti na ligne. Stade a beti kuna zobeta concert en piagaté. Malgré ba li compagnons so bazo sale la ye, Kofi a zo sale lo ko en piagaté. Ozo mona na bano ya bimisa. Ah! Mon pauvre. Komano ya makasi za na bano yo bimisa. Comme ya mopa o ya libosu ya Kofi Olomide. Eza ba misien mususu. Eza na ba misien mususu. Mais bato pe na bazo luka ba combattre li sou mopa o bien bien. Bano ya bimisa. Bano ya pesa chance. Bano ya sombela mituka. Bano lelo bazal lelo na miso a batu. Nyon sou ezo le ka bazo kwa ko reconnaître Kofi te. Vraiment nga inesko na komisko na droit ya ko bundela Kofi. Ah! Bato ba okamo. Mais bon che nga ne sou ko na minito yo. Na komi na audace ya kobundela Kofi. Po bana Kofi baza mitema mabe. Bazo reconnaître bon lamu ya Kofi te. 66 ans. Succès na succès. E asali effort bino lelo bo bimi boza batu lelo bosomi grâce à Kofi, bosomi bandako. Grâce à Kofi, bosomi mapango. Grâce à Kofi, bosomi mituka. Grâce à Kofi lelo basina bino bazo lia bazo mela eza po na Kofi papa. Nabi boye, pourquoi tozo zela mutwa kufa? Pourquoi tu es là? Tu es là. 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 Monument d'Afrique, monument du monde, monument du Congo. Azo mérité aux ambassadeurs. Azo mérité aux ambassadeurs. Azo mérité aux héros national, héros vivant. Azo mérité aux légende, légendaire. Kofi Olomide. Vraiment na pesi moi na roi Bakali raison na oyo na monaka Bakali avant di boya zo sala ba analyse pour na Kofi Olomide vraiment légendaire légende na betelio maboko Kofi nzamba pambola yo amema o musiko kende liboso za mutema munene papa oza mute na moni tala munda ko sayote Kofi za mut akoli mazo sombela batu mituka ti lelo azo aide batu azo aide batu. Nde ko nangana lobi makamo na sentiment te na zela confiance ala te lobi na ko témoigner ye Mathieu Bonché ona ninga tina lo bapo na Kofi yango wana azo mérité ba gradu wana nyoso malgré ba campagne malgré tout Kofi atikala ka Kofi ndenga zalaka yoka bokoko kamo paote o bokoko kamo paote o 119 diabolose ozoyoka 119 diable bazo bimela mutu moko tala mon pauvre za mystique ozomona biloko yemu kwa yemba yango lelo za combati
Bokoko kamo pa ote oh, Kofi Olomide 119 diabolose Moto abasala papa na mama na ndule Na musique africaine Ozo yoka C'est à dire Mopa o na kanise bele po na Kofi Olomide Bato bazo luka Basta la confirme à B, nous allons vous confondre les bango. Merci beaucoup, Lité Akanda. Bonne chance à notre ambassadeur qui est Kofi Olomide. Tournée malam ou balobi, tournée américaine à Rosana Dallas, à Oke Bamboke Bele, direct aux autres solabo et mon pao mon konzi. Na kati etazi. Na kati à New York. Na donc, en tout cas, félicitations à Kofi Olomide, notre icône. Na aja kofie belé lelo ba betara souste, ba dans la succété, ba ebi bangote. Il faut dire merci à l'artiste émissien. Ko olobini ba bele ba prostate ba vana na kati ya bandaku mais kofiti le lois obeta félicitations mon pao a garder nzoto kitoko a garder musique kitoko ti le lois obundela kaka drapeau ya république ya Congo confia salabino nini confia salabino nini confia salabino nini mutozo bundela mboka na ina musique soki kofite nani mususu akoya ko bundela biso na musique oyo ah Nous amène en Haï. Numéro 1 Zara Nana Musique. Numéro 1 Zara Kofi. Numéro 1 Musique Zara Kofi. Numéro 1 Musique Zara Kofi. Kofi Olomide numéro 1. Pour numéro 1 Abimisi Bana. Yebi Sangaï. Namboko Yababano Babotami Lelo Oyo. Toche, nani Abimisi Bana Logwa Kofi Olomide. Nani Abimisi Bana Logwa Ouera. Nana bimisi bana logo ajibe banu bazotia munoko lelo bala kisa banu bango babimiso baza credible o bako défendre mboka numéro 1 za Kofi ah numéro 1 za Kofi na musique congolaise Lité Akanda merci beaucoup tosi si ja Kofi Olomide merci beaucoup tokotana na actualité matangeza na mboka lelo Lité Akanda stade martyr ya fali poupa en tant que mwana mboka otala ki yango elega giboni d'abord Na pesa trouble hein. Po na moni sali moi trouble, na pesa pe trouble ne na pesa ka. Merci Mathieu Bonche. Trouble moko e koti na minute ona mboka. Po trouble koti. E koti, trouble koti. On a ko popolela ngo penza batu, bien bien surtout l'église. C'est bien moi un contre sang. Mutakala na nkolo, frappe na le frappe na retour. Na ko beta batololen mana na popolo na nyati yo. Na ko isi yo. O kota to hôpital. E bale kauki bambi semne ne babimi vimana soko vimana pasuka soko pasuka oko sale le côté Mathieu Bonché d'abord mutu kolongwana ndaku na ye koya na concert eza facilité e bandaka na ndenge nini kota na douchi sokola Olati bilamba o tchembongo na poshi OK concert Bato nyonso bazalaki na stadi bakanisate bangonde bangiba lakisabiso stadi bangonde batwa liboso bakota bat na stadi to ye mutwa liboso akota stadi Nazana ba stadi onga na kota na kopesa ba témoignage nango Oye binzembu ya Efrakata. Efrakata eye. A l'époque mon père zota mwana Jaguar. Abete la biso stade na kota stade wana. Wera abeta stade na kota stade wana. Miziki nyonso abeta mana Congo même na bafiki ni wana. Ngana zala parmi batu oyo na participa ki makasi na ba ambiance oyo kaka na République ya démocratique du Congo. Kasi nazana souci pe nazana regret lelo ne ko vana ne ko réfléchir ba mopao baza ba responsable baza pena ba papa au place ba outi na place ba komi lelo ba yebi mokili ba yebi pe Congo ndenge zo tambola Mathieu Bonché Batu bayaki na stade na beteli artiste eh, mwana mboka maboko pour ne pas que na bima un grand ke oyé na télévision obandi ba critique epola na beteli artiste na biso di Caprio maboko tata pambola ye présence ya batu ezalaki batu bayaki pe batu ba se manifestaki
tomona ki pe ba continue bisu ya la police nenga ba saki ba video ba lobby to kende tota la concert muto tia mobulute la police ya kozala wana Mathieu Bonché nazali moko ya o na sibir ba realité ya ba ya ba concert na yebite soko zalaka concert ya stadio bande bandaki soko tali penalty tid na ngai na tikali ko encourager te batu bakende na lingane ngo chaka a tokeyi okozwango na kozwa concert ya stadio bande bandaki na tikali ko encourager te batu bakende a concert ya stadio oyo bande bandaki na tikali ko encourager te batu bakende pola nini omoni ngane na zaboe a so na tindio likambu sala c'est que Nkolo a confirmé nga sala nandene la nana e bisayo na ego comprendre que même na bakulutu na biso ba Eden Lesi bakota na bango na buzoba ah na ego comprendre que même ba Eden Lesi bakulutu na biso bakota na bango na buzoba wa fait de la nation bazana bango ne moni selia bien wa fait de la nation bazana ne moni selia bien te nandene Mathieu Bonché biloko na zoloba er moko na valo kwa muta maladi ya mutu me lelo penza maladi ya mutu epemi muke gozonga apre toleka yake na iko sambela na stadi afuka mi azo beze stadi azolia stadi mbanga la obi ya deni lesi ah. Akota ki na stadi afuka mi abaniko lia stadi mbanga ah. Tanke ye prophète de la nation azolia stadi mbanga est-ce que mona ki ba venement nyo se koleka na kata stadi te na sali émission par les Kechu. Le Kechu a cha image oyo. Po ngana loba makambu te soke se salami. Ngana loba ka makambu avant e salam, avant 48 heures, avant 72 heures. Na sali émission par les Kechu. Le Kechu a boyiko koti se mission wana po na nani. Mwana mwaso nani. Soki Fiviet soki. Nani, komo ni laka nani? Fiviet Mayamba. Fiviet Mayamba. Baboyiko koti sango. Pour Fiviet Mayamba, il y a une idéologie qui soutient le concert. Mais si vous soutenez le concert, na minsu. Mais dans mon limo, vous avez un peu de temps pour vous sauter. Vous avez mission. Mais la mission est là. Tout le monde est dans le stade Oyo, Mboule Beta, pour plein salamate. Ce qui est Mboule Beta, plein de salamate craqué, c'est que vous avez maloba na ngai za pale Kechu tant que l'homme de Dieu boke ndo tuna le Kechu bimi sa video to confirmer qualité ya kana za mosala nzambe ya solo bandeko na ibi saka bino boye na fikini na zalaka humilié mais boye bakate pourquoi na zalaka humilié na fikini na ba belle famille na famille na ngana zalaka humilié makasi na fikini bandeko soki boyaka concert afikini ngana ya toya kana ba concert par sentiment te ba tuba lobaka bo soutenir ba ibaso sala misala malamu na mboka na bino ngana yaka na concert afikini pona ko soutenir artiste ba collègue ya artiste ba proche ya artiste ba moninga i bango moko ba matisinga na podium ba lobilité ya yo place na esa na sete omoni maloba ona ba ki après une année. Après deux ans, ekoko kisama, na mati na podium, babwa kanga na podium, batu bazoka saka geza ko bwa ka esthétique, ba chelinga ba mousse na se. Ah? Batu bakanisi eza esthétique, ba chelinga ba mousse na se na koya. Ezala ki sacrifice. Na somba ba liwa ya batu ebele na fikini, batu ba mona ngote na kanda wana. Mutu topendo kisoka ningalia mutu. Soga raté yo fa manifester kanda ne kanda wana ba manifester ka ba kotanga prison blanda biloko na so ok na ebi saki bango na lobby na yiki ko soutenir artiste na koti prison mais un jour mu pepe mo ko sopana nandeni un jour mu pepe mo ko sopana ngana kota prison mate ko fele parmi ba famille belé tang babu akanga na podium ba seka ngai baby singa ba lobby yo kene ko sala nini kuna ngape lo nazo tuna bino bana na bino o ba kufi lo ba kene ko sala nini la nabi loko nazo bimisa sko za très puissant naibi saka bino boye biso to za ba grand homme spirituel na mboko yo
na ninga kocha ah tokei ah kolexagelo ko anate biso na Congo onengo moni ngaboye na monde spirituel na zo pensé ko le quand même fali ah biso ba oyo balité ya kanda na monde spirituel na zo pensé plus que fali ah ce qui n'a percussion likambo yo ki te ko sugelo mabe na neni na monde spirituel na bonganga na kisi na zo pensé makasi na bana ko peso ba exemple OK exemple ah bon que nous tout n'a passé de la foi nzambe que nous tout n'a passé de la foi tout na yé na peso de voix tout na yé lité ya kana na monde spirituel aza na niveau nini makamoni yo lobaki yo moni salami landa onga na lobaki bo na avertissant ki peuple congolais na lobi boye ba congolais mayele ba benga na téléphone ba tuninga e papa to kende to kende te loko les gens en privé na lobo sani bo kende te soko ke okuta na problème au moins na minute yo ba publication e salami ya ba vie de recherche ba tubazo luka bana na bango ndeko na ngai luka nga to bonde la nzambe to kende ko bimisa mwana sika sali asa Oye goya. Oye goya. Boloko pesa. Boloko ezalite. Boloko ezalite. Boloko ezalite. Boloko ezalite. Bala liboso na kote ango. Na kote emindele na kote ebatu mwindo. So na kote turu ezaga bolo bande bis encore. Ha? Bis encore. Ha? Bis encore. Ozo luka boloko. Bis encore. Ha? Mathieu Bonche. Mathieu Bonche. Eloko nyosu ya koprouve batu. Esuka kamabe. Et l'eau qu'on y a eu luka, on pouvait battre et sous kaka, ma bé. Non, mon ami, c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, qui m'a dit que ma trousse m'a dit qu'il s'est passé. La seule qui soit timide, la quatrième va rouge, j'en ai mis là. Chef, bah, n'a la bannée, comme moi, si la télé va être inanée. Chef, ici là. On m'a dit beaucoup, Faka. Oyo, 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 bino que son bonhomme n'est là, oh, le coup la caisse en d'accord. Papa, oyébite que laboratoire, mais un missile, et c'est la mission solution, ou de cala. Solution. Ignorant, c'est là, ça. On m'a dit, oyo, signaliste sipo, suppositoire, oyo, signaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostimil, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi aider ma casse. Mais Borex, ce que ce traitement n'y a tout. Il y a hémorroïde. N'est-ce que vous avez un peu de coulango? On a un autre abus sur papa. Ce qui pour l'ingi, on mesure ma centimètre non avant de coupacula. Pour nous connaître ça, on peut mesurer les sous-sous. On peut mesurer les Borex, toujours champion. On comprend? La question nationale, la question, on consomme si comme on soutient le Congo, quand on a un laboratoire, mais un missile. Et puis, et ça l'a mis dans le Congo. Dans le caca du Congo. Dans le Congo, il y a Congo. Maman, n'a quoi il n'y a pas trop possible. Et, où est-ce que tu as Omoni ba kiso to présenter yo. E salami na ba pharmacien congolais. Docteur Pitou Tonné, yenye savant. Mote na biso bandeko, ngai docteur Pitou Tonné, naza pharmacien ya formation, na suis formation na université à Kinshasa na faculté à pharmacie et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et préparation ba cosmétique. Thérapeutique naturelle. Dans les œuvres, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est parti, il y a un été dans le biseau, il y a un peu. Qui est nous sommes au monde de la CRMTA et subir un essai toxicologique et puis un essai clinique. Et ça, la différence dans le biseau, dans le tradit, parce que et subir quand même, moi, étude. Et puis, qui est-ce qu'on est dans la CRMTA
Ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais qui se peut produire dans la CRMTA et puis qu'on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont la mort de Bissot. Na ba tradi thérapeute ou ba naturo thérapeute. Et où y a Bissot? Donc une pharmacie. Awa na laboratoire mais ici, docteur Pichu Tondele, y'a des savoirs. Balobi tout bon sonate les salles si fêtes. Otié colis lelo partout dans le monde. Lobby n'a pas basi. Otié lelo na Paris. Lobby na kine basi. Otié na Paris. Mouteta zinazi. Otié vole babi Emma Meya. Hein? Les salles si fêtes. Ya yeme Emma Meya. Otié colis lelo. Lobby dozi. To yeba Valeria Emma Meya. Sia. Oya linga ravi de loin. Tinde langana. Les salles si fêtes. Otié lelo. Lobby nazi. Ayuna. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati sur monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya Emma Meya tabilo ko lelo lobi ozui. Ah Emma Meya, quel miracle, quel miskit tala conscient photo pesio biso na sapu na fret na biso to ken na markade na Statorus Emma Meya fondation de celle-ci fret to ken tu tiens. Il y a des gens qui ont été en train de se conscience, il y a Fred, Fondation Emma Meya. Il y a des gens qui ont partout, en train de se faire. Il y a des gens qui ont été partout, en Congo, et qui ont été en train de se faire. Emma Meya, Fondation de Salis. Tant que ça a une fondation pour ma moba banana biso na fondation depuis kala. Ti le loto komi ba immeuble azaka kawana na biso. To ebino e mameya fondation fret. O fret ta kabilo kono wapi? Ko ti sa kabilo ko wapi? Sa ba deja 3 ans pour koma olembi mais awa nde makambu. Ah ba ta ba nde to zo linga pour makambu e kende liboso. O che bilo kono lelo o zwino. O tche lelo o jui lobi. Nga la commandant du net nga lobi. Lelo na jui. Yango na lati. Ah oui, toza moussikate. Na France, hein? Na France na ri markade. Bana chato rouge wa ima kam na zo lobi la. Bana chato rouge wa ima kam na zo lobi la. Biso e ratakate. Frete biloko lomi tukala onde ngo zingi. Frete yango. Biloko na yo. Frete. Ah fret. A plus mbongo mkye biloko e bele. Ah, e mame ya fonda. Et loko ya koluka o pouvait batu. Esuka gamabe. Mathieu Bonché. Ah, na peso suko be exemple. OK. Na sungi batu na concert yo. Omoni parmi batu bakufi na stade. Mm. Na liste ya baliwa. Mm. Kena zagi na kati. Oh. Na liste ya bato ba kufi parmi ba wario ba kenaki stade Mutalika soza na kati. Ah Mutalika soza na kati. Ah Mutalika soza na kati. Mutalika aza na kati. Mm. Keni pas ala ki na kati. Ah Keni pas ala ki na kati ya liste ya bato ba kufi na benga Keni na moyi kanga data lelo kendo tuna Ken na bi Ken kola na aidorte wana za muta Afrique du Sud ba sali ba mafia makasa na ba mboka wana. Landa biloko na zoloba, landa biloko très capital. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, baza Simanangai derrière moi. Mm. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi, baza derrière Simanangai. Maître Serge Mundu. Maître Serge Mundi. Mm. Mundu. Mundu. Mm. Maître Serge Mundu. Espoir à Bana Tchango. Yamakas. Nao la chose qu'on a mboko na avocat. Nao bimisa biloko au kanagite. Mm. Na bengi ken na téléphone bi ken. On Monica Dekozo si sa première émission à 10h, Longwa na stade. A tosinga Longwi. Na bengi Mouta, Mouta Likasu. Soko silisi première émission à 11h, 10h, Longwa na stade. Nga Moutou na bengi Ken na bengi Mouta.
bande ko bo partager vidéo bo tinela bande ko na bino nga mutu na benga bango na bisi bon longwa moi si nanga kuta tuninga obenyi mani kete po na ninga bité yesa kufa kala madame nanga tuninga yi obenyi ken okebisie oza mosala nzambe ko kangela muninga kandate obenyi pe mbutali kasu okebisie azonga ndako obenyi valdi valdi alobi papa kutu na yeba kina ko kenete ngabi très bien vana na ndako madame atuni ngai obengi manike de Johnny te pona nini ngabi te yesa kufa kala ebe makala manike akufa kala lite akando zo luka ba problème la nete nde konangai tomonaka na ebi saka musicien na concert ya reine na Paris akobeta ba dege ko salama mais muta ko kufate négligence o ba zo négliger biso lelo to travailler ka ba menti na niveau spirituel to travailler ka ba menti na ba niveau physique to travailler ka ba menti na ba lolenge e belé ninga to zaboyi biso likamu omuneti ngai na minute oyo ngai ne mutu na komisko père spirituel ya Koffi Olomide ngai ne mutu na minute na komi père spirituel ya Koffi Olomide ne salete akene ko beta tournoi américain landa ba musicien pardon bon limbi sangai na moni bassesse na moni médiocrité na moni idiot na moni imbécilité na makamba musique na minute oyo na Congo ko kufa la deux personnes ezalaka déjà deuil national ce qui boye bakaya ngote biso na makomi na nzambe bible zolo baboye soto sana ba mpate 100 moko abungi fotika nona 9 olanda moko oya bungi batu bakufi na kati ya stade plus de 10 mais musicien moko azuya ko sala mission azolo ba ete ko banda na wendo ti lelo muto ale ki falia zate ose imbécile ose imbécile oza idiot nani wana oza idiot nani wana muto aloba ki yango na regreté makasi sentiment tonini bon to kende stade bete mi sali plein nana posa mutu moko entre ba musicien wana nyoso bo wele la koleka na TV ezela ko présenter ba condoléances po mutu akufi na famille na yote c'est ce que tu trouves ça normal ce qui mutu akufi ki na famille na yo on ne ko trouve ngo anormal bato ba kufi na ba famille ba to ba ko soutenir artiste ba za riche na ba famille wana ba no ba zo mona na te ba za riche na ba famille wana yo ye na télévision on le yo matek na podium yo ka ki sentiment podium mais le lo ba fami musu ba zuma tanga na ebi saka yo boy Mathieu Bonché bato ba bua kaka ngai na podium lembe pasta ma lembe na konse la ka bangote mo kontina bango na podium atu na stade ya kwite mo kontina bango ya société wana ya sécurité oh wana akwa mo muta kwai na podium oh boy oya kwai na minute o lingundu tobokiye na minute o lingundu tobokiye lingundu nani mo sala nzamba saka na yete na lobaki tangwe koki boy million ngai bosaka na ngai meza na tamoko boko yeba ngana mboko na zanani bo comparer ba video ya bwaka kanga batu ebele mais na tindi mo limwa nzambe na tindi be esprit oye ba neko luke depuis na libanda na libanda mo ebu wake za lakite ba bite to zela mata na podium Tracy pardon balancer ba video oyo Tracy pardon balancer ba video oyo oh bazo oh nzamba zo bua ke langa mo konti na bango mutu akoka na sena moya zate ke bala boloko na mesana ke bala boloko bis encore ke bala boloko bis encore ke bala boloko bis encore hey bis encore oh mutakala na nkolo frappe na le frappe na retour mutako koka nga na mboko yo azate ezatanya ko ba musicien pardon bon l'équipe ba mission na bangonga mabe et un moment d'évaluation. Nini Simbi, nini Simba kite. Pour stade ya soukeza oyote. Stade moussou seza liboso. Lobo robeta ba stade. Faut banda komi corrige ben rer. Bino bo leki na télévision. Pona lo lendo, pona orgueil. Et ça parmi
Bastadi on a mis ce ton ici batume na poche koti mpiaka. Ngongwe koti ba VIP. Yoga na ibisa yo. Eza stadio batu ba mona nye bele. Mais na poche eza stadio mpiaka. Nanden. Musicien manko. Absomba moutou gala ksenga gena so moutou gana salaire ya stadio. Na sepel na batu analyse, na sepel na ken, na sepel na mbuta, na sepel na aidor batu analyse. Très intelligent. Si si qu'on a ça la mission mon côté. Basa quoi peser pour baibi souci. Ya bo moto souci ya vie. Na sepeli pe artiste e moko, nenga présenter ki ba condoléances na ba famille ba koufeli. Mais bonne na ye, ba se comporter idiotement. Imbécilement. Hein? Imbécilement idiotement. Idiotement souni. Ta cité ba ngomo ko baibi biloko ba se comporter na bassesse na vie assez. Ba ko se comporter nenga na ten. Oyoki douleur wana te po tata no akufite, mama no akufite, lek no akufite, ngayi na kota prison li pa mante ko fele. Ah? Ngayi na kota prison li pa mante ko fele. Lelo beba na nabino ba ke mante ko fele. Bo seka tabi boye. Mutu nyo so seka ga ngayi. Ale kasenga ngabo limbisi. Ale kasenga ngabo limbisi. Ce que c'est que l'imbicité, ah, ce que tu as fait dans mon lit, ah, tu as fait dans mon lit, ah, tu as fait dans mon lit, dans mon lit, dans mon lit, le quoi, bon, Luca qui kissi, bon, son mon asiko kissi, y'a quoi, bon, rabat, ah, si qu'on a bon, ça terrain pour le 25 décembre, son a l'obi, bon, le 25, bon, que ce bon, qu'en était, bon, qu'en était, bana changu, n'a pas ça, ce qu'on mot d'ordre. Omoni gezima wete, aza mwana changu lisusu te. Ah? Gezima wete sa longwa changu. President ladi esobe sa longwa changu. Ngai ne changu etika na maboko na ngai. Yoka siko na pesa odre ya changu mobimba. Ndeko na ngai, opia nga raison. Bo partaje parti o makasi ba ndeko na ngai opia nga raison. Le 10 novembre, na ibisi ba na changu. Omoni ngani na zaboe, bo changa na boloko bo senga bo limisite. Yango moni mokilibo mukolo bokitaka na repeur anjili bosala kimpiaka. Nani ngako chaka? Ah? Ah, ozo ratenga yi. Eloko ane saka kitoko na mission. Nazo banga boloko. Bana nsele. Bana maluku. Bana masina. Bana kimbanseke. Bana njil. Mokwa ba wenge faire gola. Je suis le nuance le padre motoa yambo. Azo kitana aéroport ya njil. Nangonga 10h. Na ebisi mwana changu nyoso. Tika basanye kufa salite. Tika bilamba salite na ndako. Ha? Mutwa kene musalate. Biso nyoso toto kene koyamba Jésus de nuance le padre moto ayambo. Le padre pazuria. Toto kene koyamba ye. To yamba ye biso nyoso. Tokoye mabanze muna ye. Bakanyinga na boloko mama. Nasima nango okoti simo baliye. Okozonga maboko pamba. Ogasanga maboko wololo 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 maboko koma yokilo to wemba lisusu bayini nanga baluka kanini bayina nan bayini affaire gola ha bayini affaire gola baza na Kinshasa baza na Congo bande ko bana changu eza modo d'ordre nanga ibotu na honorable ogika longi akoyibi sabino tangu na loba kalilo ba moko yangwe sala mangana changu papa. Na changu muta lekinga na kombo azate. Zali. Na changu muta lekinga na kombo azate. Zali. Ngane na pesa ka kombo. Mathieu Bonche. Ndeko na ngai. Na beto mbasu ade makolo. Ah te pardon. Mbasu te to sola. Na mbuwa kelo malati. Tokei. Tokei ya maemi. Ose na ngaba jepo. Seba ndia ba mbasu na tiki. Boni mbuyeko. Yebi batu kombe na bakoti mambele po na kombo na nga. Yoko mbuwa kisana batu na ba podium. Bata podium. Eko kisamite. Ha? Bino na podium ngana bonganga. Ha? Bino na podium ngana bonganga. Na loba kango. Ah yo bwa kinga na podium. Na miswa magistro wangani. Toza awa mapumbwe ko toboka yo. Ah? Mapumbwe ko toboka yo. Ah? Mapumbwe ko toboka yo. Mesdames et messieurs, monsieur. C'est le aussi la boété. Te malembe pa. Tala, tamba bwa kinga na podium. Bino bo monaka ndeti na kosaka. Na kosaka te ko kisamite. E ko kisamite. So asenga pardon te turu azo panzana mutu. Ah? So asenga pardon te turu azo panzana mutu. Ko ko me panzana mutu monsieur si. Et si la boété, c'est là na loba. Tuna honorable Francis Tshibalabala liko fya changana zane na mboko yo
Tuna honorable Ogi Kalonji. Ngana sane namboko. Tuna Pablo Kitamba la maison Kitams. Akoyebi sayo. Tuna Alain Silo. Bazaka combien de silo? Yo mto yebaga. Bazé belé. Nani susu. Mama Silo. Mama Silo. Eni Silo. Eni Silo. Bonhomme Silo. Bonhomme Silo. Oroba ki Paul Silo. Silo. Ya ya. Yo beno mi kote na famille makasi ya Silo. Nazanganga. Nazanganga. Na bwage la maladie na pesa ka pe kisi. Na ebi sakibino. Boy miliangai. Ba bwaka nga na podium na 5e niveau. Na koyati na se. Kolo sala ngolu. Balingunu nanga etobokate. Na minute yo yalali na mbeto hôpital. Lingunu etoboki. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs, avec Alité Akanda. Merci à Maître Serge Mundu, notre espoir. Le 5 décembre, Bana Changwe, Mabele Mame, Sele, Maluku, Njili, Kimbanteke, Bisonyo sur Stade des Martyrs, Watamoto Natembe. Mwana na biswa wenge. Mwana na biswa wenge. Mwana na biswa wenge. Goga. Goga, Goga ni moto na tembe. Ambassadeur. Oh, Goga moto na tembe ambassadeur. On a pesi ordre. Zela na oba na ko vivre ngo le 10 juillet, le 10 novembre. Ya feri. Ndogo ya ko vivre ngo sko le 25 décembre na stade. Sele yo o luka ki ngaite. Sele yo po luka ki ngaite. Sele yo soka luka ngai. Nangana buka batuma kolona kalamu. Nangana buka batuma kolona kalamu. Oh, c'est le gars sur la lukengai. Oh, banile stade. Banile imika. Nangana buka batuma kolona kalamu. Yem da kimine. Tala. Lukanga na makamu na yo sepela. Lukanga na makamu na yo sepela. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. La joie à Amado Pichuna. Femme très très forte. Merci beaucoup à Degol Mata. Tromina Souka. Voilà, merci beaucoup. Aux hommes normaux. Té. Et à vie. Et Mili Mozosala. Et au salam, en cas, si Mathieu Bonger. Et au salam. Oh, et à premier avertissement, et à première partie. Et quota, deuxième partie, Zoya. À moto. Deuxième partie, Zoya, moto. Deuxième partie, Zoya, moto. Ce qu'on a dit, c'est un secret spirituel. Même il y a un bana, on va couper des chambres, on va morgue. Non, la moussabango. Naibi esika bakena ola musabano bakufi na stade. Omoni bano bakufi na stade. Na minute neto ola babwe. Na bakufi biente. Na okenetina ba morgue na ola musabango. Na okenetina ba morgue na ola musabango. On se retrouve la semaine prochaine. Bye bye bye.